Mbote mbote na bino ya trop communauté LGBT mobimba na lingi bino trop na leli bino à fort yo ndumba yo tied yo mwana membre madesa solo solo feta solo solo pasha solo solo ba pashu basala ke biso ba feta to zala pasha solo madesa solo na pesi bino mbote pe na ngina yebisa bino ke ya to nyoka ma mingi biso baso to kata na mabele na tipka to leli mingi to tungisa mingi boyambe kiti biso boyambe po biso na nini po tozozala nesika kokende kosambela te parce que l'église est condamné biso ebele l'église est qualifié biso bandoki église efingi biso etie biso mopanzi boni boyi tokokende église po tokende kosambela nga fioto nga mades nga cheral lololo chero mabele katana na accident type ka yaya boni mateya ekoma le contrat ba pasteur ba changer langage par rapport à mateya na bango moi maman langa biso ezalaka biso futo loba kaka baloba kaka on sait jamais oui biso ki lobité oza mwasi te nga kamala bino ser na bino la rose na ekobetela bino lisola kitoko bozo yeba te église na biso efongwami église banda déjà yo madesa solo tout à tolonga fioto onga madesi ongande pona confirmer yo tozo la sélection ba madesi yaka na numéro première funa Autour kaka avenue du Charpentier, numéro 1433. Avenue du Charpentier, numéro 1433. Référence autour de la Funa. Kamananga, yaya bazanga ate, baya kaka yaya. Les églises kuna et sika toke kozwa kimia, ou tozangisa kozwa na libota, ou tozangisa kozwa na ba camarade, na ba entourage, na ba église, ou tobanda kokende. Boni tobanda kende église, pour toza consoler, mais toza ki blessé. Alors, que église na biso ezali yo fioto sango yo fioto lataka talon yo fioto za na mabaya kolekanga yo mutoza na maputa no tongisa le 8 mars yaka lango kuna yaka lolenge ezali lata ndenge olingi ndenge pasha na lingaka olata ndenge nga pasha na sepela na lata bongo mide na nga tongsila nga yango nazolata pona talisa bino ke to ya na église na biso bazotala na bango tenite o pasha olingi tia tuna baby yaka nango o taibas o silimi yaka ndenge yo zali ozana loksi na mutu yo pasha yo madesi ya etali bisote alors liloba mukie kaka na ngana partager na bino pongo nga biso eza mukie eza ya bible autant bakomango ngano tozala kite alors eza évangile ya Jésus Christ de Nazareth. Tu peux partager moi le bango na proverbe chapitre 16 verset 4. Donc proverbe 16 à 4. Kuna Bible lobini, éternel a tout fait pour un but. Donc, Zanda sali nyoso na tina. Moi la maman langa, fioto, qui pede na yo, ezana tina. Pasha yo, pasha, ndenge za pasha na, obimana ba mades, kotungisa matin, ba loka yo te, ezape malédiction te ze lokote, ezana tina. Boni ba kosa biso, oh, za fioto, oza ndoki, ba mvuta yo, na ba ndoki ya famille, na boye, o kende di felo, lokuta ya tala lelo sekele, to yo kobimisa mona kati ya Bible. Yaka pona la ba passage mususu bandoso na ba pasteur ba bunzisa ki biso, ki fioto na yo ya moi mama nanga, ezana tina. Mabene na biso te katana na type kanzamba yebaki. Ba trompe na biso tie koma boucher nzamba yebi ya donc nyonso ezana tina ya mona bengi bino boya na église na biso yo mtokangi adresse malamu te zwa numéro yango 089 78 48 219 089 78 48 219 boya to sambela nzambe batu na biso ser Marie si apesa biso ba point bo sekanga te puna na Biblia na maboko ya boya pasteur na biso pe azali kutu pasteur ya likambo ko kama pasteur nani fioto munene pasa ba fioto pasa na ngamoko donc pasteur botuna na bibliothèque pasteur ozala nani alors te ya biso so mini aya sansa biso mi sekete na libumu te pasteur na bino pasha na ngala rose ndenge bomona boye pasha na ngande pasteur ate ya kitoko azote ya maloba au compte zo lakisa biso ba version to ko banda ko sa débat na ba pasteur ba nyokola milimu na biso kala ya bozala les boya punzamba eko sala na nzela ba pasha na biso elonga te ba kosa ki biso lelo pe elonga zongi na maboko na biso boya ya trop na bino mingi nga ser na bino la rose bye je vous aime bien bye merci papa papier bino mbote.